Bandeko, balandi di RTV International, boyamba mote bisika biso bobelemi pona kolanda sango ya biso ya mokoloma lelo na kota bongo ya Lingala. Noki noki. Dindo bwa sango yango. Balako lususu mbote. Meri ya Engumba Bongo mokonzi Brazzaville et telemisi wana di taki di mokumba mwako landela mambima misolo pe etamboli ya bisika bako kanga kamituka ete ba parking manso se pona posukisa mobulu mozali kotalisa maka obanganda ete ba manso na ndimbula e ya Priska Pegi Nyanga. Bisika bakotika kamituka to parking pe bitelemelo bia fula fula o babalabala bazali wana kosalelaka biango mabebenza mobulu pe moyibi ya mosolo mozali kosalemaka kuna po misolo mikokongola maka o bisika biye mikokendeke o libenga lya merite nzoka nde meri ya Engumba Brazzaville yango nde ekosembolisaka mambima ye pe esengeli wana ekongolo misolo na po etali baparking pe bitelemelo fulafula mpona kosukisa mobulu pe mayu ya maye meri eyebi wana kotelemisa yoko litaki likolandela mambi mango pe misolo miyeba wana kokende lipwa lipwa te litaki liye litangi bato motoba mokumba mwa yambo mwa litaki mei mozali mwa koyeba motango mwa ba parking ezwami na Brazzaville sima na yango kozalisa mokanda moko eye banson basengeli wana kosalela meri ekosala ye moko te kasi elongo bongo na boyokani na bayi masanga makobundelaka mambi mabokumbi Bobe na sango ya biso ba mbota mabongo ba kimungo bazalaki na bokutani awa Lenguma mokonzi Brazzaville bokutani bwa yambubuye pona mobuko tu bale na tukuna mibale bozali wana ekanisi ya moko wa bango Lambert Kionga elongo bongo na bilenge basololaki na po etali bongo ntombwa ya district ya bango mbalaki lisusu Priska Peginyanga. Bango batalisi basundi bakimongo bayeba kofandaka o Brazzaville mokolo mwa lomingo bakutani mpona kolobela na we etali bomoi bwa etuka ya bango ezali wana likanisi lya moko mwana mboka ya kimongo nganga nzambe Lambert Kionga o mululu moye elongo na bandeko baye babasi pe mibali bayebaki kopesa na makanisi na po etali bongo etuka ya bango Lambert Kionga ayebaki wana na koyebana kolobela na baye na lolenge bongo ya Yerusalem na koyebisaka ete baengi pito batikalaka soko mokete kobosana mabele mabango ma Yerusalem lolenge moko pe na bayuda yango pe ateyi bandeko baye na koyeba kobosana te kimongo bayebana kosala elongo mpona kotombola mboka ya bango kaka na bopesa ni makanisi bayeba lobeli pe na nzela ya dolizi kimongo londela kayo wapi nzela elobisi penza baye nzambi yango nde moto ekosalaka ete batambola alima pe babembisa biloko bya bango kasi nzela yango ebebi wana koleka kaka na masolo mabango na bana ba kimongo bayebaki wana kotelemisa yoko litaki likoyebana kotambusa mambi mabango mpona kotalisa maye matungisi etuka epusi wana distiliki ya bango mpe koyeba ndenge boni kosala po baluka mayele ya kotombola yango Lambert Kionga ayebisaki na bakulutu mpe bilenge ete eye ezali yoko epusa penza epesameli biso mpo totelema mpona ntombwa ya mboka ya biso nzambi lolenge bakolobaka ete moto moko te akoki kotombwa maye moko esengeli azala elongo na bandeko lolenge asukisaki na sango bongo ya bapalati milio mibale bakisamili kama sambo ya lofalanga lwa sefa ezali wana mosolo baipalati UDH yuki bakongoli mokolo bongo mwa yambo mwa bobandisi bongo kongolo ya misolo masose po mokambi wa bango akomisa kombo o maponami mabokonzi mamobuko tubale tuki bale na moko UDH yuki ezongelaki wana misala mia politiki o mokolo mwa sabala ndimbola Gibris Parfait Kolela akozala moko na baweli ebonga ya bokonzi osanza misato ya mobukoto ibale na tukumi bale na moko sango epesemi sabala luleki obukutani wabayi politiki ya palati eye UDH yuki
wapi palati esangisi bongo bilama bisomba engumba Brazzaville et pour ça et pesamela kibongo na mokambi Union des démocrates humanistes Yuki nakoyeba wana kotalisa posa ya ye ete esengeli bongo bayeba kobongisa o ekolo ya biso bolobani bwa bana ba ekolo wapi bolobani bakoyeba kolobela na mambi matali matata mai tuka ya poule pe boyangela mimalamu bwa maponami na mikanda mia solo solo ezali wana kotalisa bopolele kasi soki masoma ye masalemite esengeli wana ete bayeba wana kotia o esika gouvernement ya mwa tango eye koyangela bongo ekolo kino kobongisa maponami ondebe bakobongisa maponami batoma baba na ba ekolo pe mokonzi ekolo akozala wana kaka mpona kokamba makambo ya mike mike etali ekolo yango nde ekoyeba kopesa elikya na bana ba mboka na o etali bongo mambi malamu ma ekolo kaka na po etali bongo misala mia UDH Yuki nakoyebisaka ete mobu muleki bayebaki wana kofandisa mataki mabango obituka bisombya ekolo eyebisaki bango pe bayokisi ete basengeli wana kozwa maobo kutani bonene bokosala ete bazalisa manaka mama longa ya malamu mpona botomboli Kongo nzambi ezali kamboli ya bonso mpe bonso basengeli wana kotia makanisi po bayeba kozalisa manaka malamu wapi bokutani bokoyeba kokambema bobena Gibris Parfait Kolela ona azali mokambi palati UDH Yuki na bino koyeba ete mululu mwe mosalemaki ondako ya makita ya congrès oboso bwa alanga nzembo artiste Zawo ona ayebaki kopesa ntai pe esengo na bayeba yakaki mululu matonzi mapesa manao Priska Pegini anga wakotika lelongo na biso kasi sika ato koleka na sango etali bongo biyamba bianzambe pona koyebisa na bino ete ba Kristo ba eyamba bongo ya ba misioni ete Eglise Evangelique du Congo esena bokuse bakembela kiwana mibutu kusambo na misato mia bolamu kibwa molimo na pwena molulu matina mobongisama kiwana na mboka Ngwedi na etuka Bwenza Zimbola. Ngonga zomi na mibale. Ngonga ebeti obiyamba biso bya Eglise Evangelika ya Congo. Na nzela bongo ya elembo eye etalisi wana bolamuki bwa elimo ote ya Eglise Evangelique du Congo. Eglise Evangelique du Congo ekembeli mibutu kusambo na misato ya bolamuki bwa elimo kuna na Ngweti. Yango ezalaki omokolo mwazomi na libwa sanza ya yambo mobukoto yokona kama libwa na tuku minei na sambo. Na nzela ya nganga nzambe Pasteur Daniel Ndundu basambeli ba Eglise Evangelique du Congo moko na moko ba beleme kibongo oyamba ngonga libwa pona ko bondela kolo nzambe po ayeba wana ko batela bolamu kiboyi pelo ya mayangi na plateau de 15 ans pe ya wenze ba Kristo bakende ki bayike pona koyeba wana kokata kobuka oyo nyonso ezali ya mabe ezala bitumbelo e basila kokotsa ote ya bandako ba bango ote ya bomoi bwa bango pe ote ya Eglise ya Congo pe bayebi wana na kosenga bolimbisi na mabe nyonso bauti wana kosala mibutu kusambo na misato ya bolamuki bwa elimo ezali penza likambo moko monene oyo ezali wana nzela ya kolanda kasi lelo moke moke bayike bazali komona ete yango ekomi kolala uta bongo liwa ya Pasteur Daniel Ndundu ona ayebaki wana kozwa emoniseli eye Bakristo balobi nini tozwaki ngolu na tata nzambe na 1947 nzambe kitsaki revene na kasi ngomba na biso mokola leo tozali kosepela pe kosenga na lingombe te tokangama na kati na revene wana na kati na mabonde lipe na kati ya koyoka maloba na nzambe parce que zali vraiment ngolu tozwaki na miso nzambe te kufa kite pe akende kina ngope te mais kasi kaka na sali ya bato e koma ki lokola mwa ndeka baloba ka ya dinga mafioti hein sala ki lokola mwa mais sinon revenez zali pe na nzela mabonde tozo senga na nzambe ete ar
la musalisu sur réveil wango. Réveil spirituel zali kabona nzambe. Apesa ki na ecclesia poete lingomba eyeba kotambola lokolo ezali mokano na nzambe. Kotambola na bolingo, kotambola na kimia, kotambola na makambo nyonso oyo longobani poete bato bazala malamu poete mboka pe ebonga. Nde réveil ezali kolamusa biso kolongola biso na makambo ya mabe pona kolanda makambo ya malamu oyo nzambe alingi. Réveil ekufaka te, nde bato esengeli bafungola motema poete nzambe apesaki esengeli bato batika molimo mosanto azwa esika na mitema na bango atambolisa bango bato batambolisa molimo mosanto te bato bakanga mitema te nde bato bafungola mitema na bango. Na komona kama ye mazali kotungisaka egeleza evangelika ya Congo pe mokili mobimba nde bayebapesaki losambo na kolo nzambe na koyeba wana kozongisa monso alima. Na kosengaka ete egeleza evangelika ya Congo ezonga kati na bonzambe pe bayebazali kokamba yango bayeba kobuka nyonso oyo esila kobeba po ya bazongisa makabo maye mazali kolala ote ya bango. Peko baby sa oyo ezali ya mabe. Biso to telemi na Kongo ayispo na ko détruire bas hôtel wana. Bas hôtel ya mabe, ote bas hôtel ya malamu yali. Oto zo sambela nzambe, mbe bas hôtel ya mabe bas zo sambela satana. Nde oyo emimi des autres na kati ya lingomba, nde yango to telemi na Kongo na ayispo ete nkolo a détruire yango. Lelo mibutu kusambo na misato eye bolamu kiboye bosalemi. Kasi etikali bobe na bakambi bayi bazali wana kolandela mambi manzambe na koyeba kotambusa mambi alima po maso malekana kati na nguya ya nzambe lolenge esalaka Daniel Ndundu yambo ete akufa. Sabiso pona mwa kokoso eye etal sami bongo ongambo ya tekiniki toko tika bobe na sango eya bukembeli pona kwa website e salima kipelo lenge lyoko kuna bongo na paroisse ya ngama ba eyamba ya ba misioni ba tosaki ekela eye ya bukembeli mibu tuku sambo na misato miabula mukibongo bwa mulimo na boye tukolanda makanisima nganga nzambe Jean Barrel atipo moko bongo mosali na nzambe na eglise evangelique du Congo. Molimo Mosantu esangisi ba Congolais no sudete ndingate moto awuta mbwedi ayaki nkwele sans problème moto awuta nkwele akenda mbwedi sans problème na bolingo ya ndambe ba serviteur ba wuti sud ba yite zone no koteya sans problème. Réveille to sali anniversaire et bandaka malamu na tango ya ba papa Ndundu Daniel ezalaka vrai malamu mais bato batiki ndala na ndambe bakoti ndoto na molili mais awa na bandi jeune to sali le nombre 7 ne plénitude na cadre spirituel na bandi ndambe akosala manso na mawana ye akozongisa lingomba na nzela bimulimo ekosalela bato na ndenge ezalaki na bapapa Ndundu Daniel. Botala batata bamama na sango e na bongo ya eya mabongo ya bamisioni nde tosukisi maso toponelaki bino na po etali bongo basango babiso mokolo mwa lelo matonzi na bino basobolandaki ngai na bosanite lipingali ye lisungaki nga bongo na tekhniki Gervais Mbwaka Rudel Goma Prisca Peginyanga pe Londre Ituanga na bino tokozala elongo poso eye na bolingo bakolo nzambe botikala malamu.